Je suis en train de voir quelque chose et Dieu va te donner Je vois dans ta poche. Je vois dans ta poche. Je suis en train de voir un noix. Le noix de. Le noix de palme. est ça? Le noix de palme. Non. Non,

h ndeko na ngai image oyo ko nazali kofilme mpe nsima na yango nakotyela yo video ya image ya un voyou ya evangile okopermetre ngai maser enkriste mon frere nayebisa yo ete oyo nyonso ekobimana kati ya monɔkɔ na ngai Et Zali ko engager parce que ngai nalobaki était nabanga ka jamais basali oyo basali basali ya satana na banga ka bango jamais pe na kala ka jamais ko banga ba serviteur ya diable ata mo soki ngai soldat ya Christ nakomi banga un serviteur ya Satan c'est que nazali moana ya nzambété. Bien aimé dans le Seigneur peuple de Dieu. Dernièrement, na lobela kibino nati na ya individu oyo. soki nazali kobenga ya e individu oyo. C'est parce que azali mutu oyo, azali na bo bangite, azali Kobanga nzambete. azali kobanga nzambe ata moke te azali vraiment un vrei disciple ya diable ya satan joel francis tato otie maneti neti olingi ete omona baoyo nyonso bazali liboso na yo moyibi maneti ya miyibi suki ya miyibi nzela atie na kati ya motu ya miyibi kravate ya miyibi veste ya miyibi bato oyo bazali tut otur na ye bozali komona oyo bazali badisiple na ye bato oyo basalaka na joel francis tato mpo na koyibaka bato mpo na kokosa bato bazali na antreprise ya bavwyu ya miyibi azali lokola miyibi oyo babimaka na butu bakei koyiba na kati ya bandako na bino bakei na moi batali epai na bino balobi ete na butu na bat h du mati bakokende koyiba epai na bino sas pitie bokolamuka na ntongo boye televizio ezali lisusu te bilamba esi ekendeki babiju esí ekendeki oyo nyonso ya valɛr miyibi basi bayibaki miyibi bazali bato oyo tokotya bango na kati ya société jamain ngai nalobaka soki nazalaki president de la republiqe bato oyo nyonso bakosuka na kati ya boloko bato oyo nyonso nakokanga baeglize na bango ouz imaginez peuple de dieu bato oyo lolenge nini oyo bazali kosakana na bino bazali koeskroke bino bazali koyiba bino oyo nyonso ya moke botikalaki na yango mpo ete bofuta balwye na bino bolia boleisa bana na bino bana na bino bazali kokende lisusu kelasi te bazangi mbongo ya minervale kaka mpo na miyibi oyo bazali kosala bapropagande ya lokuta ya koloba ete bazali baserviter de dieu nzokande baserviter ya diable dernieremen nalobaki ete joel francis tato azali un fox serviteur ya diable azali serviteur ya nzambe te azali serviteur ya satan dissiple na ye moko swa dizan un paster jean-marie abengaki ngai mai fin de fin na ntango ngai natuni ye eske yo mpe osalelaka satana akateli ngai telefone omoni nalobaki nini trs bient bolanda mateya oy wana nalobaki tres biento nzambe akokanga bino tres biento nzambe akokanga bino joele francis tato tosuki wapi maloba ya basali ya nzambe ezali kokende nzambe azali koyoka isala na yo ya kokosaka bato ozali koorganize oyo nyonso ya lokuta Bien-aimé dans le Seigneur, peuple de Dieu. Bolongwa, boki mambangu, bosangana jamais namiyibi oyo. RDC et ton n'a naba faux serviteur, y a Satan y a nzambete. tellement ébélé, Bazali koko sabino. Pitié pour vous, pitié pour toi, ma soeur, mon frère. Parce que osangi le Saint-Esprit. Parce que osangi que fanatique. c'est malheureux pour toi c'est malheureux pour toi un individu azwi même télefone na ye soi disant un serviteur de dieu azali kobenga ngai azali koyoka ata soni te mai lelo oyo oloba guru na bino bakangi ye moyibi monene olati mpe kravate olobi ete ozali un serviteur de dieu olati manete ya kimoyibi suki otie mbenza otie linye na kati ya motu ya moyibi olati vese ya kimoyibi mikro osimbi ya kimoyibi regare ya miyibi bavoyu ya evangile bana ya satana bana ya satana boyoka baoyo nyonso bazali tut otour na ye botala bango trabia bokomona mituna bango ndenge bazali koningisa yango bazali bato oyo basi bayokanaki lolenge nini oyo bango bakosala po ete basutire bino po ete basilisa bino bayiba bino mei ce nest pas possible ma ser mon frere mpo na nini bozali kokende komikaba epai ya batata oyo ya miyibi bagrand voleur bazali telema ebele na kongo bazali telemant ebele na kongo il faut nasala liste na bango natangela bino bafaux serviter oyo meme si bazali kotangela yo yo ozali vraiment motu oyo basi baamvuta bamvuta bino tala ndenge nzambe azali kobimisa misala na bino tala lolenge nini nzambe azali kobimisa misala na bino tokomi na temps de la fim peuple de dieu lamuka na pongi batela bana na yo pesa bango evangile ya christ teyaka bana, ba, bana na yo yebisa bango ete nzambe etikali et moke ete aya kozwa bino e bolanda bato oyo te bazali ba bamiyibi ungrand voleur tata oyo azali kosala bapropagande azali kokende partou kokosaka bato Azali ko loba ete o nyoso, Nzambe azali ko tali say mouyibi munene. Un vrai menteur, un vrai voyou. Voyou il évangile. Azana somo ya Nzambe azali ko banga Nzambe atamo Ce sont des personnes oyone de konangaï katina ba signé parce que bayibi ete de konangaï katina Yesu ba qui Saint-Esprit. bayebi ete nzambe akolimbisaka bango jamai mais peuple de dieu tala oyo nyonso bazali kosala na kombo ya nzambe ecke bazali koyoka soni te et-cee bazali kobanga te ndeko na ngai kati na yesu mitema na bango esii ekoma moyindo ekoma vraiment mabe mingi koleka peuple de dieu ma seur en christ t mo frere ndenge nini na, na, na mbula ya lelo oyo bakokontinue kokosaka yo ndenge nini okoki kosoutenir bapaster ya lokuta ndenge nini okoki kosoutenir ba escro ya boye me lelo oyo tala oyo nyonso bazali koyokana mpo ete basala nyonso ya lokuta nyonso ya lokuta natiela yo video ma seur olanda olanda joel francis etato moyibi moyibi monene mensonge sur mensonge